Mosala ya Nzambe ezosenga niveau ya monene. Soki totali bapapa bateyi biso makambo ebele na kati ya lingomba. Tokoloba malongo ateya biso makambo ebele eyebi kovanza ateyaki biso badevoir oyo nyonso bapesaki biso kati ya lingomba pasi bango moto asalaki lingomba ezalaki pasi bango fondateur atiki biso na kati ya cercle ndenge batiki biso na kati ya cercle badevoir oyo nyonso bapesaki biso lelo oyo papa mfuma papa kimbangu aye na kati ya lingomba bapapa bakei batiki ye ye mpe ateyi na kati ya lingomba tala lingomba sikoyo ndenge ekomi kopatapata badevoir oyo nyonso batikeli biso mpo na nini bapesi biso yango ngai na yo tolanda matambi ya solo ya batata na biso tokwesa lingomba te lingomba sikoyo tokomi kokwesa yango donc ezali neti toza na kati ya classe na classe kuna bateyi biso makambo ya ndenge na ndenge examen mpe ezalaka yango tozomona mokili ekomi kopatapata mundele amoni ke mokili ezopatapata amoni ke bato mbangiste oyo bamoni bato mwindo ndenge malonga baza koloba te tozalaki na likati ya libulu lelo tomati na kati ya mokili toza na ba ngwenga ya ndenge na ndenge bamayele ya ndenge na ndenge toza nango na kati ya mitu na biso fo tosalela yango biso tosaleli yango te bakomona biso banani bamindele parceke mondele asali bituka ya ndenge na ndenge biloko ya ndenge na ndenge azosala motu mwindu ti lelo oyo eloko moko te ntango yango ya kososola likambo oyo Simon Kimbangu atikelaki biso papa mfumu alongo papa daniel akokoma buku moi abanda kolala te azokoteya biso wana nini azoteya biso wana biso mpe tozala bato na satan exemple bino papa mfumu alongo atikeli biso bongolo makambo nini alobaka mpo na mabele ya bongolo toyebi yango bino moko bozoloba bango awa ke batikeli biso mosala fale totya nani nsima totie yango te parce tozokoka te likambo wana ntango lobilobi bamindele bakolinga baya kofanda na kati ya mboka na biso wana mboka na bango si ebebi bakoya kofanda na afrike bakende kofanda na angola te bakende kofanda na angola te bakoya kofanda na rdc parce que bomengo nyonso ya mokili mobimba eza na kati ya mboka na biso toyebi yango bie toyebi yango te me biso moko tozokomisosola te bato na bino bazali me tozokomisosola te parce que nini tozokomisosola te biso na biso koyokana malamu ezali te bato biso na biso fo tozala na boyokani tosimbana balobi te nzungu efandaka na na misato mituka misato me biso toza na boyokani te biso na biso. Ntango yango oyo, tala bato mingi bazokufa na mboka, bato mingi tozo kokufa neti basoso. Mpo na nini? Tozokoyokana te. Tozokoyokana. Mokili eza kaka moko, mais biso na kati ya mokili fo kosala le nécessaire. Papa Mfumba Longo ateya, Papa Mfumba ateya, Papa Kisolo ateya, Papa Kimbangu aye azokoteya, mais tozoyokana te. Crise ekoti na kati ya mokili. Banda koteya, banda koyebisa biso te, mikolo eza koya, crise ekoya na kati ya mokili. Tomoni yango mpe tomoni yango tozomona suka ya crise mpe ezoya. Oyo tozomona eza kaka début. Pasi ezoya na kati ya mokili. Balobi no, tosimba bakongo, tosimba machete, tosimba biloko nyonso, tosala bilanga. Bato mosusu bakoloba no, na kosimba kongo te parce que maboko na ngai eza propre, mona esimba bilanga eza te. Bato mosusu bakoloba no, na kosimba marto te, bien na kosimba lesheti te. Nyonso wana basi. Papa Mfumu Mbanza banda koloba te, nalingi te Nkamba bato babanda kotimola na Bakongo, parce que soki bazotimola na Bakongo, Bangala kuna bakokima, bakoya kote oyo babanda kosala mosala wana. Bato Nkamba balobi no, biso mpe tolingi totimolaka ndenge baninga Bangala batimolaka kuna, parce que soki bazotimola badiama, biso mpe totimola badiama. Ezali malamu, mais eza mabe na sens nini? Tokolinga soki kosambela te. Ok, bakote mosusu bazosala, kote mosusu basambelaka. Ezali monene ya likambo. Balobi Papa Kimbangu, yo nani? Papa Mfumu Alongo, yo mpa na yo olingi kaka bato bayaka kosalaka nsinsani mpa na yo, mboka na yo obongisa yango, lobilobi okima bamboka mosusu, okende ofanda na mboka na yo. Ye alobaka nini? Kuna nde makambo ya Nzambe, kuna kote mosusu ezali makambo oyo esisu ya mosusu ya makasi, mpe ekozala na mosusu posa nango na likambo oyo ezoya na kati ya mokili. Lelo oyo tokomi koyeba ke ah, tata Simon Kimbangu, papa akende kokima, ayebaki na ye, mais abandaki koloba te ke lobilobi mokili ekozala boye. Lelo oyo biso na biso na kati ya miso na biso tozo komona, na matoi na biso tozoyoka, donc ezali likambo moko monene. Ntango bino bozolela, mpa na nga mpasi, parce que nayebi mokili lobilobi ndenge ekozalela mpasi ya makasi. Tala, bomemi biloko moke, mpona nini? Bozwi na maboko ezali te ya kolia na bino, kutu ekomi mpasi yango, otongi kutu ekomi mpasi. Mpona nini mpasi wana? Tobanda komona yango ekoya nango sikoyo te, mais sikoyo eye na kati. Bamaladi mpe epai biso bato tokosuka ndenge nini? Tozala nde makasi na mabondeli, Nzambe akolonga kaka. Ata mokolo nini, Nzambe akolonga kaka. Tobanga na biso te, liloba Nzambe elekaka te. Ntango nango ezali, ezokóma na likambo wana, moto mwindu akosepela. Donc bobanga na bino te. Biso mpe na mabondeli na biso ntango nyonso tozosenga yango ke bana ya bato bakotaki malamu, kozonga na bango mpe mabe ezala te, bazonga malamu na bamboka na bango, na bandako na bango, bakende kokuta mpe basi na bango, bana na bango na kimia. Parce que boyelaki makambo ya Nzambe, eyeli makambo ya mokili te. Oyo azobongisa mabe na ye, mabe na ye ezongela ye moko ke ezwa te. Sisi na biso ezali ndenge osisi na kombo ya Tata, Mwana, Tata Molimo. Amen. Merci. Totuna maloba papa apesi biso na kombo misato ya boye, na kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Papa, liloba suka. Mwana ntango aya kotala tata, azala mwana papa mwa moke ebongisaki yango oyo. Merci, pambola biso. Tobonza na nkombo ya yo Tata, Mwana, Tata Molimo Santu. Basi mosuba mpenga yo bapapa na biso na bamama na biso baye kotala biso, ezongisi matondo na likolo, matondo bakasi na mokili oyo. Yo nde moto oza kokonza biso, kotikaka biso na pembeni ya Satana te. Tata, bana na yo esika nyonso okolongola bango na nzela. Nzambe, yoyaki na kati ya mokili mpona kotia kimia na mokili mobimba. Bana ngo ya bongolo, oyoki makambo oye koyebisa biso. Bana biso ezali makambo ya pasi, bana yo Nzambe na biso ezali makambo ya pasi te. Bongolo eza esika na yo, yo kobosanaka bongolo te na bisika nyonso. Kisasa ezali mboka ya yo, mabota na mabota baza na mboka Kisasa. Papa Mfuma Mbanza banda koloba ntango nyonso te, mbanza nkuto mbanga, makambo nyonso ezali na ya malamu na ya mabe ezali wana. Me sungaka bana na yo, bana yo bilembo obosana bango te, osungola bango bakosala nyonso. Molimo bisika nyonso otambolaka, bayaki na nkombo na yo lobilobi mpe oyebi solomo bakozonga te na nkombo na yo. Olinga te bato na pamba nyonso bayebi kokawa ya bango na pamba na bango. Eloko basombi na kati ya maboko na mbongo na bango na kati ya maboko, bakasi kopambola yango lobilobi mpe eza ya mingi wana, lobilobi mpe esalisa mabota nyonso. Ndenge tobelaka yango, ndenge tobelaka yango, ndenge totiaka yango na kati ya banzoto, eliki ezali kosunga bango. Tata Simon, nyonso nasengi na oyo nasengi te, eliki ezali te. Tata Simon, bongo kosala yango na maboko, kokombola bana. Amen. Mokili moningani ebana na kombo walingi kosala.